Francesco Bolingo, Yaya, le grand combattant, il est là juste pour dire la vérité, pour transmettre les messages. Hein? Il n'y a pas de Francesco. Coup de chapeau à toi. Pas si, comme Francisco Bolingo, il n'y a pas si. Il y a un Bolingo, Tikalaraka, Oumela, pour la RDC, Francisco Bolingo. Mais moi, je suis les cas. Quand on est au Barafema, qui est un jeune Tobalaka, Nabiki va te belle balobaki pour faire Pedro. Babana loba trop, mais nous sommes pas sungi fema. Nous sommes pas loba nzambe et Oumela, mais nous sommes pas pesaka à fond la cabanzila nous surtout. Donc à l'équipe bango nous surtout, babana qui coach monoko frère Pedro vraiment l'équipe a sauté, maman à quel bango tina volume 3. Donc on se lukalibala toujours le sambo parce que nzambe a pesaka. Attends Oumelino. Mais nzambe akosunga ka pesa yo ndenga sungi ndeko na biso frère Pedro. Donc nazali awa ozali ka ke baneli kala mingi te nazali kokota nazali ko mata likolo na okende na ko so ba bilili kanga ndenge zalaka. Donc ingeta bomo ina ngayo sokiote yesu nesina kumanani teli solo na ngai ebeta ma soutien oza soutien existence na ngai yesu soki nazobika eza mpo na yo. Soki yo te na bina ngai wayo naza nani soki yo te yesu na bina ngai wayo sina beba kalao ozali nani oyo natikalaki na ye koyeba oyo nyonso yebi na ngai ebongwana nani oyo natikalaki na ngai koyoka oyo nyonso na bina ngai ekoma ya sika mpona bina ngai nakutana na bato ya motele na bango nyonso kote yokela ngai mawa kanda nyonso ya banguna na ngai ekokala te na bolingo na yo nabakutani na ngai na yo yesu eza ngai nde nakania mingi o oyoka somo ya mikoma na ngai te yesu kodisa loboko na potopoto ya vi na ngai yesu ayokaka somo likambo te ata na moto alandaka baoya ye isengasenga na ngai eba na yo esilisa te bolingo na yo mpo na ngai Same ya bokutani na ngao Yesu Same ya bokutani na ngao Papa Same ya bokutani na ngao Yeshua La prière, rien que la prière. Prophète Patrick Namwana, prophétesse Renate, pasteur Florie Mankunda, merci. La prière. Ouais, merci vraiment. Tuza awa et pona kanga lupango ya frère Nabiso Pedro. Donc voilà, nzamba sali grâce à trouver oyaye mosungi, oyaye mopanzi quand même. Tu es bien que ma campagne se kende bien. Ne bandeliki no nasuka nzamba zala nango. Donc voilà quoi. Tuza ne sengo mingi. Que Dieu soit loué. Merci vraiment. Avec Francisco Bolingo. frère. Oublie pas. Voilà, enfin moi je suis la belle-sœur de Pedro. Voilà, donc aujourd'hui on est tous réunis pour cette grande occasion qui est son, on va dire ses fiançailles. Donc voilà, donc je lui souhaite beaucoup de bonheur, beaucoup de prospérité dans son couple, tout ce qu'il entreprendra. Et voilà, je suis vraiment heureuse pour lui parce que voilà, Pedro, voilà, on est ensemble depuis le début, depuis que j'ai commencé avec son je peux dire son frère, donc c'est la famille, donc voilà. Donc voilà, beaucoup de bonheur à lui et je suis très contente. Maman, bonjour, mon ami, passe à Porto, vraiment, bon santé, vraiment.
donc moi ça poto hotel la moi ça poto na koloba mingi te na parce que micro mama loba mbote Mbote papa. olobi nini pona mokola lelo. Ah papa Et, toi on est pour la single prédote, donc on est très heureux et on lui souhaite vraiment de prospérer et de continuer vraiment sur cette voie en fait qu'ils ont commencé. Voilà. Merci. Good afternoon, everyone. It's a very beautiful, a very sunny day, not even windy. And welcome to BFM Francis Bolingo plus que Bolingo. Why did I say it's a very happy day? It is an excellent day and a victory day because one of our brothers is doing a presentation, which is a traditional marriage. Like the Bible says, he that find a good wife, find good something. This is a very wonderful day and it is the beginning of victory. And we are here just to support him prayerfully, spiritually, and physically. And to continue with the program, I want to glorify the Almighty God for this wonderful day. And I wish him a very happy marriage and a successful life together. Donc en direct vraiment Francisco plus que Bolingo. Donc nazali kaka na ndeko na ndi boso mona kaka donc bomo na ndinga lateli donc na yebite pourquoi lati bongo. Mais yemoko il faut expliquer biso pourquoi alati bongo hein bomo na na kata poto muta lati forcément ko sakana te. Mbote na ndeko na. Mbote ndeko. En tout cas, na sepeli vraiment na force vraiment ndenge olati na yebite soso sala mange à papa Wemba ou olati vraiment sokene na no déjà. Merci d'abord pour la parole. Non, na lati pour honneur à papa Wemba te kasi na lati nde pour honneur nazokende honorer molongani na ngai. Molongani na yo. Voilà bandeko kaka na mona pe susu donc ba jeune pe ba za kaka place ngo kaka. Moi message kaka pour na surtout ndeko na biso nano azokende ko bala déjà. Olobini. Bon en tout cas c'est moi trop pour na ndeko na biso Pedro. Donc tout ça pour nous soutenir. Nenga ke bala donc ndenga za mutu na biso donc tout ça pour nous soutenir. En tout cas merci. Tout le monde peut ba maman peut bazali ndete baka ba maman bango batu babota ka biso. Neuf mois na libu mouvement eza je mukete. Donc maman azokende ko tika mwana oyo azokende ko bala vraiment. Maman olobini. Bonane senga mingi tara leo juna kitoko juna libala. Tele pesu suna ndeko na mususu nazo pesika miko alo bapona bato bazolanda biso mbote. Mbote papa to pambolika nzambe. Likambo libala eza likambo esengo. Donc biso nyos tous les lots tu ko chande ko na biso maboko pour que makambo kende bien. Donc Pedro lobini para mokola lelo. Mokola lelo penda iza mokolo yo nazokumbisa ka nzambe. Po na grâce à salinga na obenga ngo double auction. En même temps anniversaire na ngai, en même temps pe na ko sala prédote. Ah kitoko. Double portion. Boye elengi. Elengi mwetu. Biso ko yete elengi. Elengi mwetu sana kosa mona bino. To meli di bana. Ko ba mezate yaya. Mais on est moye. Natura gile mutuna. Ça super. On y a tiens penza. Ça super. Na ba yite za super. Mama. Ni na ga taxi ko ya Congo. Ya ko kuti wala ba fier tango. Ngaba ko la teka kango jambo. Ngaba ko non, maman, oui, mais comment passer hein? Soyez la bienvenue. Ada. Bonjour. Ça va? Moi je ramène le coco. tolobi oyo eza yaya ya mwasi ngala aza lokola mobali ya na ye alors ngai mimi naza responsable ya mwana mwasi après toza na papa na biso ye aza papa ya mwasi
sepeli na koyamba bino nasi na kotika maloba mokolo après tokoyi bango nyonso Bon, merci. De sepeli ndenge tomoni bino tozana esengo mingi. Alors tokende mosika te ndenge bakoko na biso basalaka yango mpe tokosala sikoyo nalingi nayeba boyeba na biso masolo nini boyeli biso donc motuna na kotuna bino yango wana kaka bongo tosolola po ekoyasi par l'aspect tokumisela nzambe. Excusez nga bozoka molunge okwa tofongola fenêtre ape oui voilà tokumisela nzambe parce que oyo tozosala awa d'abord tozali libota bana nzambe tolingi ke nyonso esalama selon ndenge nzambe azolinga na moment tokutani ezala famille esengeli toujours etambwisama tanke bana nzambe. Alors toye kati esika contenu toza nango ezali contenu moko ezali tellement sujet à joie pour l'instant po tobanda nanu kodévoile contenu na biso tokose présenter tokoti na ndako esengeli to s'identifie po boyeba mpe banani bayawa soki tolobi tozwa na moko tokozwa ta mingi tokoessaye mpe ya kofaire en général dans ce sens que en général qui dit nous sommes toute une famille chrétienne litoye koaccompagner ndeko na biso mwana na biso moko kati na biso na mosala nkolo voilà ndenge toza oyo azali pasteur Robert ngai nazali pasteur Pedro naza na mwasi na ngai mama Sylvie oyo azali berger Fali aza na mwasi na ye mama Christelle oyo papa Simon azali na mwasi na ye mama Marie wana kuna oyo papa Molo voilà toza na ndeko na biso mama Mireille toza na papa Georges aza Simon toza na sœur na biso Gladys et toza na Eric na mwasi na ye donc toujours faire partie ya Si vous avez besoin de l'eau, oui. Pour ça, la tour. Eh oui, ça c'est ça. Togo na bisote. Toyoka. Oui, toyoka na kaka. Toyoka na kaka.
na balabala mais yo nde moto kolakisa biso mobali na yo azali eloko moko c'est compliqué na dernière minute mobali na yo wa confusion totale azate mama kata misiki abi yete eza yete mwana na nga alobi eza nanga na pose mwana na nga papa bazebele omoni batata ya babongos tolingi olakisa biso mobali na yo biso toyebi ye te yo nde moto kolakisa biso ye yo likaka avance olakisi biso me kende avance parce que la mosusu aza bokosala je ne sais pas bakoki mpe kovanda na bango Vous comprenez? Voilà, merci à nos bandes vraiment au bazolanda vraiment donc site vraiment Francisco plus que bolingo. Donc tozali kaka awa na moni pe maman na biso vraiment azali awa na ibite soka azali ko sala nini mais na lingi ka yemo kona nu aloba pa bato bazolanda biso soka azali ko sala nini mbote mama mbote papa siko na moni awa ozo sala malewa ezana déjà nini ozo sala merci mingi na question posée nga na osala ba beignet pour la petite sœur nanga Alda Lutumba baye ko fiancé donc a bosé pa nanga na mama Belinda Lutumba donc nga vraiment grand sala bom na sala ki bazala na mboko quoi mais nzambe lokola sungi tozana sengo mingi ya koyamba bino pe na kati ya ndako nanga tamba pambola bino pona o etikali quoi. En tout cas merci naza super. Merci beaucoup papa. Merci. Nansafu. Biso za bantanu te ya na bantanu ya kubwa kulia tu. Nima tu tongeza kile ba kulia miga kulia gwangila. Ekuzanga te. Oya zaka ga avangu. C'est avant que les réunions se s'arrêtent. Maisalité. Encore des ali. Maman, apportez pesali. Voilà mbote kaka na bande ko nous vraiment au bazolanda biso kaka ndenge na utai ko loba vraiment donc ndeko na biso vraiment au tiko bala vraiment ye faire Pedro vraiment en tout cas pesa na vraiment mbote naza vraiment na esengo makasi pona yebi bangune ebele balobaki trop si tout un pasteur abandaki ko lobake na église on nzamba ko sala fo bato bazo mabala bato ebele balobaki pourquoi pasteur azoloba pa na biso pourquoi bandaki pas faire Pedro te mais nzambe dire quand tu bagues ensemble où mais là quand on a pèse à fond là na banzela donc au l'équipe numéro 1 numéro 2 qui pas mon niveau 3 en tout cas n'habite loko ni na ko loba na pa bato bazolanda biso et loko na ko yikoloba tout d'abord na singi pena merci à mingi surtout na bandeko ndingi bayaki pena ko assister ngai et pesi ngai pe na plaisir pour ya mingi po na ndimaki te ke ko leka na niveau po atalaka ndingi to ya ba poto yo famille ezala pena te mais famille zaki kaka ningo moni kaka église pena yo la corps de Christ yango la famille to sali combat église ezani combat église eza mode Olivier ezala wapi ezala na Mermoz na métro Mermoz 3 minutes Toulouse quoi na Toulouse oui.
En tout cas, nazana esengo makasi vraiment kala mingi pete fona ke yamba susu mama. La mama na moni ko sali awa, okoki ko expliquer bato bazolanda biso lelo nanu eza mokolo nini pona yo. Ai lelo eza jour à fiançailles nanga. Et confiance nga et pas Pedro. Non, on peut s'en dire merci. Pour tout le monde a pas tout ça lingani mais ba fiancé va monter va kabani. Mais nga déjà et la première partie donc on a deux CP là, puis on peut s'en dire merci on va ça nga. Merci. Voilà, tout le monde déjà maman lobby, ce qu'on a passé sur ce micro pour papa vraiment. Hein, papa yemo ko yebi bato, ba lobaki pour na yo. Okoloba nini? Bon, ezaka o ba lobaki heureusement maloba na bango ezaki na nzela te quoi. Biso toza ba ya Nzambe oyo ndenge toloba ke ya Nzambe umela. Ya Nzambe ya te o ndenge yeka non, e umela pena. Ya ngwana pe mamunyo ezaka temps. Au moins, ce qu'ils attendent, ils attendent. Chaque chose a son temps. Aussi, comment ils peuvent attendre, et en et coquille en voilà. Mais ça, nous avons beau péter nyonso. Et le gars, tout au ce bandé mais nyonso venait qu'il n'a beau péter. Il y a un là qui est différence des alines. Bah, au bas ça il a raé, n'a pas au bas ça il a raé. Amen. Il y a biso venez mon ami qui est aux abats en Zambie. Amen. En tout cas, merci. Merci. Francisco Bolingo, ba image. Nenga bozomo na quoi. Bon, mingi ngana ko parlementaire na langila batu Toulouse ba yokozuna ngando to commissariat awali donc to Venezuela kanga la machine de guerre lupango tie pona ndeko na bisobe Pedro Tsungani quoi donc sali bien et voilà ndeka ndeko utoloba ata eumeli ninge zalaka ka système ba cook ate umeli ekokokisama e yango tebike ndeko autokanga lupango tokende kino na suka toke na système malembe tokokoma ata balobi ata tosali ata bagangi basali bazongisi toke na bango kaka boye na Yesu kaka boye yango nde la sake en Jésus-Christ nous avons la victoire donc tokolonga vraiment. Donc voilà quoi, toi on est sengo mingi balobi soko monia muninga quand même il faut sepela ezate ko yima ninge zalaka na bakouin c'est pas bon koloba loba pe na bakouin c'est pas bon tango muninga zui sepela ya yope ekeya okoki pe ko welisa oza conseil okoki pe ko welisa kena no liboso boy ngai boke kuna bo simbi na ngote muto yena simake liboso et simbi donc voilà tokobeta ka maboko toko sepela donc voilà oza ba image ya Francisco Bolingo. Et voilà, il faut que ce soit la moninga te beti maboko, merci vraiment. Voilà.